C'est moi qui étais le premier goûter. Ngai na kumisa ka obenja mbempo ndenge njamba saka ngai ngasi
na boti mona na ngai sarampe miso makasi saran kaso yewa na na kizasi na eba ke baito kusuka bango to suka wana na ndio otaki komba sarate oka mamu te ngonga mosu soko yo zaki mona mamu na mboko huyo ulinga ke oza ande kuchi ah na za aboni ndenge sera za kuna Na za bizaeli mara mungonga mousa kukumba ngene kisasa. Yoza na bizaeli mabe. Yoza na kofili kofili mingi. Mama nako kofili ya kofili ya wapi mama. Kofili ya ngona wapi. Kapa na lingali de. Mpensu kona yo. Oh mama. Toko mwona. Oko kende boye. Yesika yoko pisa yema yobene ituku. Biroko yoko pisa yobena sani. Najo ebisa yoyi kwa yoke. Bajoro bana yempe na mobali ango komona ye ikeke onga ntunga ikeko ana soka ba kitana ngo mbongo be wa wana ngana kiti seye wana ngana kiti ako ba ka ina iseye njambe na ngai pauvre pauvre zaka ah hotel mobali kasi ah njamba jo ye di kambote mona zaka tango mama do pisa yo tori yo vando be kuti nanso ni pisa ka mobile no bonga sa kumisi ikeke lo fosera gata ka bina ka mama ba ko kone wa mbongo nga moko na kolokota na kolokota moko mosi ko bengo ya kota to batine lo nga ko na lokoti na lokoti na lokoti mbongo na lokoti mbongo pe na suka na bakisi etekwe iyo mama etekwe mama mama Mama, Mama, Hey, go get out of here. Pardon. Abutaka mama, Abutaka. Joba. Eteko. Joba, maoko. Mani yo, tina maoko te. Mama. Bato se kaya te. Na, kuna. Hey, ne baka pete. Oye baka te. Basi kaka na siyo mokongo. Ne baka te. Mama, eteko e. Mama, eteko e. Yole lo, kota bebo e te. Iyake, kamate. Ninga bajo tamba kana metuka he yango bajeka kabino banyinga na tope yona yu nga lidere bakosomele motuka bakosomele lidere motuka yama na keka boy eh bakosomele lidere motuka mama Attention, oh, Mais quand est-ce que tu as fait ça? Tu as fait ça? Tu as fait ça? Tu as fait ça? Non, en fait.
quelque chose voilà dans la ma camionne au bagage dans le bouson de moi mais c'était les 12 au bossani date c'était les 12 les 12 et le 12 mois n'a pas ça qui n'a pas 70 dollars mon les 12 70 dollars en francs Les 12 papa m'avait demandé 70 dollars avant quelque chose. Eh, tu as un bandeau qui va pêcher 70 dollars. Moi, naïve, moi, naïve. Il faut que vous ayez un salaire. Moi, je vais 70 dollars. Je vais vous donner un pondu. Papa, je vais vous donner un pondu. Je vais vous donner un salon. Je vais vous donner un salon. Je vais vous donner un salon. Je vais vous donner un 70 dollars. Je papa, tu n'as pas 70 dollars. Na pèse. Ah, vous avez ma vie. Ce que vous avez, c'est le limbo. Vous avez ma vie. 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 Vous avez ma Il y a fin du mois. Tu n'as pas dit ça. Papa, maintenant, la femme qui n'a pas la chambre. Nazeli, la zéna, la salon, papa, il y a un cato bengingati. Papa, tu comme Ernie. Pardon, c'est ça. Mais si chasse ça, ma cambo, ils allaient quitter un autre, ça m'a dit qu'on attend. Mais c'est ça, c'est la politique, hein. C'est ça, c'est la politique, hein. Tu as parfaitement raison. Papier au papa, Mais dis, non. Il y a politique.
Papa, pour le bilingue, vous en avez besoin de quelque chose qui se soutenir. Papa, c'est le. Pour le tout, n'allez pas à la zone de la tête, vous en avez besoin de la tête. Allez, vous en avez besoin. 20. Papa, maman, moi, ça n'est pas national. Na bosa ni suli solango. Makamba wenze kunde. Zande kunde. Oibi na otaki na inganda. Na komi kuna. Ya pako. Na kuti. Ambia, pardon, ambia. Pardon. Pako, simake wo kake, pardon. Yo pen olekisi. Na mondelo baki nja kumbakate lo so olekisi. Mbula na yona masango so melana mukile leka na mbula. Yobo moyino ka komela ka masanga. Balinga so bati gisada bateke pa basa gisada bateke. Nana mona ska mobali ba ko teka na boka njoto tema yoba teka ko na boka ndu. Na lobe ifuku. Masanga ngo kombie mirangi boni ngwana mela kana par jour. Soki na meli koka moko ya gene. Na mutu ameli ka tebe. Na basa mo jwa ka bona kuito saka pe mo sa mama eh. Mama ngana makamba makamba basi te. Yo makamba misamba olingi ka ka à tout moment, tu as la maman Missamba. Ah, c'est une telle amboula, non, bah, ou qui battait mon la qui, madame, non, mon sac à l'endroit où il y a tout qui pète, ok, pas mon maman. Ya pas quoi, et capo, bolimona, canangue, n'est qu'au langa, les mits, abé, bonina, boni, il faut couper ça dans la mélange. Joina, Joina, on met à Zanga, on met Joina, nous boit Joina. Au quoi, à tel ou quoi, les supposés benanda qu'on n'est pas à faire nos cousins. Je suis un peu plus de temps. Ya iki na ba na bana na e mana na mami ya kuna bukwala na ya be na ba gibo na kene na ne pa dane store so na oti kuna oji kalote bo chama kama ya ndula mata lobi ponga na lokobela ko emba te mongwe seke
Donc ce qui est dans le but de la Mbandaka, c'est que je suis en Kinshasa
Merci pour la question. Mais Nathalie, son avantage, il y a Moussama de Nathalie Sayo. Pourquoi la ligne de la bande à la Nambandaka na li ko balate on a un système. Na mona ke sute mikolo a ke sekri. Yo koma uta sen na biso po na na ideni. Ke na mo de po na ai mikolo na ko ai pa mi na mo ne ke. Ne bisa ke to ka na e ban de kote. Oh ah. Eh, na si na e bisa yo. Ah oui oui, na si na e bisa yo. Si ko e komi ya ko tuna ganga sere sere sere. Ngolo bani. Donc au luki yo patu e passe beaucoup tanaka akoya te yango go isola kaka o bisa o tunanga ke na ndenga mabete bomo sita makama ko sale ebele mamba o sale ebele tikanga mamba metuna yo be tuna menengo depuis nako ko lesa go be malala monoko te ko be ngai to na periode malala mentani ke bimite mangolo bimi te to na periode malala mentani ki mangolo ya nanda ko no ya kiko kutata na oko kutata libata mbisite ata mo makaya butata libata mbisite na liad na lambanga moko na le biloko ko tuno ka be lubwe utake pa bise ya ka be lubu na la ko be lubu yo doka na ene lubu to bominga na malala pa ya peroja malala na tuni lo so okinzara basombe leon chuchuchu ubia biankalinga osombi to kotos pesa mbongo uzaya mbongo na Moni makamba yo a musicien oembaka bakonda ko ba mbongo me bongo si mbongo no na mona kate yo nga ko be mbongo na nga we ange otege pa ya ya na nga pe kuna na kisasa sale mbangai ya saga lelo ibia saga lobi ya saga lobi ya saga akipe mama akipe na nga na jo nga na komi nango awa fuko kangi mwas na ona makambo kangi na mutu mususu tango ke funde pa na bango ba website yo bongo bayibi yango bakimi nango donc tana système ezaka ezabongo alo komeko funda mwa sipona kindumba te tika nayo elobite na mbanda ka basi nyeso bazabongo basi malamu pe bazar bawo baza bien éduqué bawo bakosa ba bêtise on te balo bake est-ce que bayibi est-ce que bazui est-ce que bateki bazali oyo pe kozo mwa si otevandi si otei alandi o marche na yo no tambola holanda papa merci wana hein wana la grave pendate. Mais ce qui est grave, c'est qu'on travaille à Wana, Mbandaka, na Kinshasa, je préfère Nanu, Nazombo, ya Mouaming, à Mbandaka. Parce que, quand la directeur na Kinshasa, la directeur à Mbandaka, directeur à Mbandaka, dans un avantage et belé par rapport à Kinshasa. Nanina, na Kansambo, on peut permettre. Je sais, toi, Mbandaka. Nazo Kansambo est belé pour que. Tant que nous allons retour à Kinshasa, au moins tous les on a besoin y a bien, bien on a besoin de madame tout somme. Et donc ici lit aux zones. Moi je sais, au retour on a la liberté, mais nous en a un jour il faut tu finis par partir. Donc ça je le sais. Mais aux zones on a eu Kinshasa au bala, na Kinshasa ça, ce qui gagne à l'obi au bala, c'est que je suis sorcier. Mais à cause de la société, y a moi nana moko makila nana moko. Je t'aime beaucoup, non, linga, aucun des places, moi, il y a bien, mais, obi ma place, il y a bien, aucun des places, il y a bien, continuité, à la madame, c'est ça mon souci. Donc, dans ce cas, mon cacapona, ce que vous avez, ma chérie, bon, il y a le pain, il y a le pain, déjà, bon, il y a le bon, ça, d'accord, bon, il y a le bon, ça, tout ça, il y a ça. Donc, ça, c'est à moi, tant que n'a pas que ça, n'a pas que ça, bon. Et d'accord, pour la soirée, ça, ça, tout ça, madame. Papa, bon, on se bombe. Oh, na kumo mona, yona tata oyo, tata le pango. Bon, là, son ramu soubo salara, tesara, la dame. Dame, on va na dame, ton jour, on est toujours en bossin, coquin, moussala, pour une bande, on est la dame, papa. Ils ont trouvé un normal, un directeur comme vous. C'est une distraction. Ah, papa, comment on l'est? Bala, au moins sur Bali, mon macambouana, on nous vend de la montée. Bala nan. Nayoki.
Mbanda ko ba respecta kanga eh. O comprendre? Ba ko respecta ko me soko bali lisusu. Ba ko respecta ko le. Oui, na ko bali yana ngongana ngo mutu na mutagana ba vision na e. Na dana ba ndenge moko boike na ko malobi lokola. Omwe ba boselenge. Ba boselenge ba beta ba mbonda na mbanda ka troba kutumpenge ba yokana. Il faut quand même biso pe bana ikongo asa to yokana. Bana erzai ba yokape oui. Nani bana sabena ba ebikete bongosi ako sabiloko baba to tala to saka ba makamu na confusion pe na concurrence te caro era concurrence te bongosi to ngano to umeli siko to umeli to bandaka to yokana ka kena suka na ngo to bala na ube to yoka pe na to nika kesho tika nano tika nano tika nano boy makamu tuzo ega ngana nyaka to vanda ka boy aka pote yokala to bala na te bongosi ka ngene ni ngana abo na ko fele na ndeni. Oh, si quand t'as entendu l'ingana ka, y'a qu'à te poser au balan. Na koto li pema mouté, na koto li oté, tata. Na ibi sur salata geste, tata li balaté mais salata geste. Moi biloko yoko pesa un kana yango. O bandina ba biloko msusu. Mobali moto, bizaire ya mosi nde tinda ka mobali abala mwasi. Bongo singana ka. Ya bino bokoma ko baka batoro kwa mendenge. Loko a moto ina mosomba, o baki e mundongo. Do oya bino boyinte tikanga imoko na reflexe ye bisaka na ebi na banda na ngati na ya korija na banda kana Caroline na sako ni yenta na sololi na bengi noko abiso na keina na keina boyeka na soina banoko abiso bande kwa papa bande kwa mama tikanga bokende confili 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 ye bisaka nga mabunga na ngai na ebi si koza de basanku sunoko papa papa lek na biso papa abiso akufa omonike. Basaka makamona ndenge akai. Mono komo tatabana monokoti. Yo lingi kaka kwa di kama kolobe atete. Okomo landa makamu. Oh nyoto to yaka ifoku. Ifoku te, ifoku te. Ngana to bandali boso na bango, ngana yo. Alinga sa ba comparaison moko. Ni leader, ngana yo to bandali boso na bango mibale bakuti biso, bango ana bavali sokinda mapesa bango mwana me bakumba ngo ta mitano. Ba tu fubole kaka na passe boye banana. To ana una etapa ko eba. Passe celle ki to eba, ngana to ezi to boni manati boye banana. Ngana to steba ni. To melit to banda bo mo ba na mike to banda ba na mike to e bani bongo sine bi na na moto ti na songa linjaka no na e bi obie ma patata manet boni yone na no e ba ngate na no e ba ngate to ko tanga no na ngelesa to rumwe na ngelesa to ke boko tola to yena veni munji o e ba ka ju mo ko to ko lia 7 heures oui, bongo sako beti sanganga na ko makambo asola bongo sako mwandenge otwa kanga na le mpunga na le malalo malalo yangai dozu to le mpunga ba yo tira ko yanga ba mpunga okole lo konyo yaka so ko ti makawe ego toka na ngonge yoko bino na ngonge yoko fie biso na ngonge yoko garçon bino bo ko ti makambo ekole ebulunga ni tata na ko biso makambo solo na 10 na posa ko fana no nda ko la ngalo bi mekenge kubie mkaka pesa mbongo sa liboke na pesa mbongo na li alo bi mekenge kaka bien poso be makokulu mbongo pesa mbongo na mbongo mbongo bololene ngala ko peso. Moi jane pendant nga na mama biso na jambongo ne nako papa nako la mbelo be lubuna mbonga mama o kaka pesoni bino ba mongo bwa ko lobe la mama bino na eh ifo na be lubo ko ya basaka ta mwa nini ke mama eh na lia ki mokolo wana joaka ya yo ya ngoyo eh tata boni sore mbona le mbimingi esika na kenda kya wana lobita na kitakuna esika. Bado joaka mo ambinjo bana batondi to wana wapi na sekuna sokole ki amoni esiko yo tato ya kufaka na ndako tapere bosembe eh oya ya kopya kati na kende ki pandra ka ye makoti eh ye makati na lobi boy mali bana batondi to amoni ngai na yali tato yo na zana bana bano bari wa bari bano muninga na ngai tiki bana. Na koko ndi mate mbebe koma ubie likambo moko yera bango tope soko die yawa na ko chepelate e soko dina nini oya to tari baningo yo babota makana karo ikala jo ajo tuna kebe korompo ke sika moko ki kongo basa ajongi wendi sekri ye wana ajongi na mana katura akei wa nana na nini mona zo kishaka bato sangu yo jo baka na nani karoti akera na mona depo yo ye alingana na inyanyama mobali wana petile loyo na bouchon bien ya bon pour tout droite
Yori ngindo jo ayango. Ah, Marie, ngaza tatana bangote. Bomba ira ko. Ngai nanu ya silsite. Eh, dikambo ta kende na moyo kona. Mwana mobali wana soki abeti bofenya na ya wayembi sauna ye karopero kotereka imo mekondo bateka zoro kota kazoro kapi loko suka boni akobaraka yo mokoloni gibala mponde na mayenga na do yaka gibana menkufu na biya mokuta pandi bien mosombo to ariba boti fo ngai na lia mbongo mona na ngai karazo kisemeson ndeko na yaza na ngere kuna zo salama kama minene te. Eh bien, ça rendait comme base. Attends, il y a la poste comme ben ça. Ce n'est pas un jeu qui a été modéré. Yo, si, si. Non, non, non. Nanti, il y a un amour. Quel est l'ango? Moi, si, quand même, elle a causé que même ma bien. Il y a un jour tout n'a eu. Soko, si, so. La silicie, si. À moi, le colo, j'en ai pour mon année. La silicie. Gagne, n'a pas pour la mon année. J'en ai assez, j'en ai marre. Louis. Quand on parle pas d'un bisou, tant qu'on pas wato, on parle pas. J'ai pas besoin wato afin de savoir sur la union. Avec aux humains en anga, aux yeux na baba, la tous yeux na maboua monte. Na tata ni na maman na ido. To lembi moi na bisou. To lembi moi na bisou. Te meloko la zamoua si fa sani. Abala pas de sa foi na. Makambuya kisanga ni eko sana ni zamba. Olo bai na wato komite wato. Moi na nawa zara satisfait. Satisfait na union so ilo komoko la izate. Si ko o lelo o laksanga ezani. O fandi mabe o jama mano pango te. Na fandi mabe. Na kum lokwa na lala kana kichi kola njoka na lala na nyeke sina lala na mbeto ya matela. Louis, tango lala kana nga na mbeto mona ka lokosa kana tata mo sino be mwana noko na bino. Do malamo beta na yo dam. Na masasi ke o ya ku satisfaire mo sina yo. Oza siko na makanisi ni tango tika nga na baposa boye na lamuki leona posa na lamuki lobi na posa na mwilo. Oh, ngai na bina yote ate na kundi saka e bojo abobana e bongo se yako pisa ngai masanga mpo ya pakana na kote sembendi kunzu bona no kongo yango wana makamwe kete ngai ngai na tebate bo fenyo ya jo beteka kuna yo ngina na robate yo ngina na robate ah mama tefera na yo kashina tikiti bo fenya ya jo beteka wana yo sama ngai na temi kuna mpena jo se beka na mabina na ye. Yoko ya kuna tombi karo kambo yo jo yebisangai kamba mano na zana ntina na njambe na zana ntina na ngote na mona na ngai sarampa bongi tani ngai liyongi ezaya ngai mako liyongi ezaya mutote boko ko basa ko etero sako libere juba emelisha batu apisa vite njambe tema kende ko bengani ngai eh na mona yoko ayo yeko oya ko simba mona na ngai na mako ko fa ba ni ko simba yona libungu zani. Eh, je suis magné nani na motoru. Bongo yoko ya na mona na ngai nkombo be ya tango mona zo tambo na mabina lubate mama. Kaina yako kama kamba bana nayo. Oki sare ndio yote. Ngai na boy. Libere zo ba sembe ndu kambo Messi. Na ro kongo. Ni konde na Messi. Chaka. Messi. Bapi ko te saka bakulaka. Eh. Merci. Chaka ilombe. Merci mama. E mono jo. Mais ya katamo ko. Mere kupa. Yo za ande di ya pauvre. Mendera regreo me moko yaboma. Eh, yo mpoza mu papete. We. Soko za mu papete ngende ko beta ka lokole kuna bongo bato baya ko tunda yo. Eh, na sala mu papete mwantu. Bosani? No saka ka so saka na ndako na ngai te. Ai, mona zo tamana mabe. Kofiri kofiri tola bate. Yo luka ka mabe na ngai mingi. Ndako yo luka ka ngai mingi. Bo faya yo. Oko ya wa tombi tombi longo nyera longo nyera makambo na yo pe na ngaka kangote. Boni? Carolina, Carolina. Eh, bongosi, bongosi. Ande nga jaka ndaka kuna yoka nkoba. Uli akaboya yote. Sasa njoto na. Njoto na omte yaka kobala nga. Njoto na omte yaka ipa papa na biso ibala kanga po ezala pe na bezo ya njoto na nga. Te. Merci koyo nga mbisi mto yaka kobala nga te nyama zamba mto yaka kobala nga te. Po oba na kolexela nga bango di boso no. No. No papa. Ina ba sala devoir no ya mobali, s'il te plaît. Sala devoir no ya mobali, Louis. Na lobi sala devoir na itanke mobali na lobi na otwof
trop, trop, c'est trop. Les robits à dame, les natal à caillou, on comprend qu'à regard n'en a été. Nga osa mobile nanga alors ça la devoir nga mobile bon ce que ça dit tel le te nga pe na kufi na bala mususu ha oyoki na bala makasi ah ko to tan zambe mo na bible ko to lo bia so mo ka ke ok baloni oti. Nalingina vivre du nouveau. Poto kende bien. On a ngana lo bayangwa na banjo biuki. On lo bay souti. Nga na lo bay souti. Ko ngana yaka na ndako no koya ko nyoko na nga, koya ko faire souffrir nga oya ko changa ba makanisi bele bena mutu. Na o changa makanisi souti. Ka se na ibishoti. Aso so di mwasi ya kosi yo eh. Mwasi ba so so ra kaite. Yango na mukaka na ye batangu njamba zo sala moto. Alors mobile, zana ikamuni ni basolo ya kaya na mosi. Oli kambango zana lokola yango yo. Boza ka toujours na biloko moko koya ko bimisa yango, ozo dia pie, ozo la pie, ozi kololo pango na mbanda ko izate vi. Bato bafani ngumba bazo kama yo bazo bato mingi bazo bato za tane sika na yo. Ngana tio kimya tio ales. Ndeli kambo yo fandi singo tanga bakombo tata na ona tata otango na mama poto ebisanga ite ogolobasute aiza biloka mukili na mona moto moko ta kufia mimi yango